Bonjour la famille, c'est toujours là Gilmas na kati ya Chronique du Net TV. Merci na bino ba abonné na ngaya sika. Merci na bino ba oza ko partager vidéo. Merci na bino ba oza ko liker ba vidéo. Na ba oyo pe baza ko tcha ba commentaire, en tout cas merci à trop. Ezala ya ko finga, ezala ndenge nini, mais en tout cas merci na ba commentaire na bino. Lelo na zalaka na fierté ya kolobela Inosbi. C'est pas parce que kakaza Inosbi, mais parce que ça aza mutu moko ayebi musique, aza parvenu na musique te. Inosbi c'était chanteur. Boyoka banzembu na ebande kona ngai. Boyoka ba façon ayemba ka ba terminaison na kati ya koyemba na ye. Ba musique ya Inosbi ndenge na lobaka toujours eza na âme. Eza ba musique oyo eza eza ba poésie. Ntembo ya Inosbi nyo soki bolandi eza la kana introduction. Et ça a le développement, et ça a la conclusion. C'est ça la musique. Et puis une musique qui est Inosbi. Ce qui est la musique qui est Inosbi de temps en temps, et puis chaque fois, c'est parce que la musique qui est Inosbi, et ça a un message. Message au toyo quand on a la musique à Inosbi, et ça a un message au yo, et ça a vraiment ba fait à société, et ça a un message au yo, et ça a touché, couché nyo sur la société, dans le monde. Yango nazalaka na fierté makasi ya kolobela Inosbi. Kala mingi te wa batu wazai koloba aza nanu na maîtrise ya podium te Inosbi aza boye na boye. Me makamu toti kotala na Braza, totala ki na Femwa ya Côte d'Ivoire, totali na Gare Centrale, Inosbi akomi nani, akomi monstre na podium, ayebi ko kontrole public, ayebi ko gérer public na ye, ayebi ndenge nini ko gérer nini spectacle na ye, na batu o bazako landa ye. Boyoka ndenge batu bazana unison bango na Inosbi na ba concert nyoso Inosbi bazako prester, batu bazako yemba banzembo ya Inosbi, batu bazako communier avec Inosbi, Inosbi bazako communier na public. Mais elle bokoyoka batu moko boye. Bokoyoka batu moko boye a lire zate ba donner di leçon. Tellement que bazana perte de vitesse. Baza ko comprendre te ke Inosbi lelo a komi roi na makambu a musique. Inosbi lelo a komi penza musicien incontestable, incontournable na makambu o etale musique lelo na Afrique. Kala mingi te awa ba wario o roi ya ba festival lelo tozo mwana fali ba festival e loko pe boza bo comprendre ke Inosbi atikala jamais ko sala ba ko tia ba autotune na miziki na ye. Inosbi atikala jamais ko lukisa boostage po akende liboso botala ndeko na biso fali place nyoso esika nyoso akoleka il faut bato ko booster ye bazala soki ba daju bazate akoleka ina persi. Soki daju azate bakoyoka makambu ya falite. Oye ba festival yoti koleka na ke seka kat. Mutu azako filme groupe ya bakongole wana batu bazako bele la bazako kriye ezo bimaneti public mezalaki kaka batu ya fali. Na ndenge ya logik, na ndenge ya mistiki ya furmi, bino moko buzomo na ke fali miziki na ye batu bazo kipia ngote. Kokoma kaka batu ba kongole o bafani na France batu ba yoka kama makambu wana. Jamais to yoka mundele penza achi makambu wa fali azo yoka ngo. Mindele o ba yoka kama makambu ya fali. Eza ba mindele o bafani na ba balie na ba kongole place moko. Ba maroke, ba tunisien, ba tuloko la wana nde ba yoka kama mizike ya fali. Meso bo yoki Inosbi eza tout kategori kofondi. Tina ba chinois, ba libane, ba yoka Inosbi, ba banani, ba témoigna Inosbi na ba video. Grandeur Inosbi lelo, eza ya ko bafoué li susute. En tout cas, avant na kota na makambu, ebele na video oyo, bobo sanate ke Inosbi concert na ye, na niveau ya États-Unis eza confirmé. Aza ko beta ba concert, plus de 5 concerts tournés penza américaine yangoyo. Bandeko na biso obo fani na États-Unis. Bandeko na biso obo linga ka bonne musique. Ba musique o eza na âme. Ba musique o eza na introduction. Eza na développement. Eza na conclusion. Ba oyo ba linga ka Mr. Showman. Inosbi azawa na pona bino. Boke ndeko supporte musique na biso ya mboka.
bokende ko tombolo drapo na biso ya Congo, parce que avec Inosbi rien n'est laissé au hasard. Avec Inosbi eza toujours ko sepela. Avec Inosbi eza ba spectacle boko mona ba spectacle à danger boko yoka banzembu ya bien boko zala jamais ennuyé ayeb azana banzembu ya rumba azana banzembu ya mbangu mbangu mais banzembu wana nyoso ezo par eza toujours na ba thème kitoko eza banzembu oyo eza toujours na ba introduction eza na ba développement eza na conclusion c'est ça Inosbi yango bomona ka batu ebele ba ilinga ka Inosbi te puisque Inosbi soki abimisi nzembu bakoki jamais ko compare yango na mutu lokola soit disa fali puisque fali soki abimisi nzembu ekozala ba un coup ekozala ba service ba nzembu oyo eza antu eza mingi mingi basé na makambu ya sexe ba nzembu ya fali nyoso eza basé na makambu ya mbetu na age na ye makambo na inyoso ezaka kana makaba sese me kosoto zui mwana muke lokola Inosbi un jeune leader mutaza kosala makambo bebe tasio makambo aza kosala na muziki soki abimisi nzembo boyoki message boyoki faso ayembeli nzembo avec âme avec amour aza komicha na kati botali spectacle botali danse clip makambo nyoso. En tout cas, vous comprenez que Inosbi aza le numéro 1 lelo na makambo ya musique ya Congo. Bana États-Unis. Bino ba Congolais bofani na États-Unis. Makambo naza koyebisa bino. Eza très important. Bokende ko supporter Inosbi, bokende ko somba ba billet wana po ba billet kala mingi te ba billet kozala sold out. Eza la teke no na sombi yango na retard. Bino batu bafani na États-Unis. Continue la kabatu ba message to kosomba ba tike ndenge nini. Bino nanu bo s'intégrer te. Bo s'intégrer bo yeba ndenge batu basomba ka ba tike na poto. Ozo kene na internet, o télécharge na carte de crédit na yo kosomba tike. Eza na facilité. Eza makambu o teja batu nyoso ba salaka. Bo kende ka na Lenoir, New York. Bo kozua ba tike ya Inosbi na site internet wana. Upe boke na Instagram na bango, makambo nyoso eza wana. Esika o eza kosala nga penza elengi. E na za kumona batu ebele, baza kubenga ki baza pre. Basombi deja batike, baza pre kokende, kosiporte Inosbi. Batu wana ndi bazo sala nga penda plezir ya tro. Puiske, bako kende koyoka, banzembu oyo, eza ba poezi. Bokende kota la spektakle. Bako partaje ba moma ya liboso ya Inosbi na États-Unis. Na avec bango donc bokozala donc na mémoire Inosbi premier spectacle nene États-Unis bino bozala na kati donc bokozala pena ekozala bien kitoko ekozala bien makasi bokanga ba photo ba autographe ekozala donc bokende bo soutenir jeune leader na biso bébé tigre mobala la plus belle femme du monde mikolo tozo benga toujours rebochulo la tigresse eloko sika fali azanga yango wana. Inosbi c'est un homme. Nakota na makambo wana te. Elo na webisa bino kaka na niveau ya Congo. Bino batu bolobelaka ba musicien, bolobelaka culture ya musique, mutu lokola mbuta bande ko na ngai. Boza incapable ya koloba ya kwanose kutu concert ya Inosbi na États-Unis. Ba Frank Stemai, boza incapable ya ko kaka même 1 minute ya koloba ke Inosbi aza na concert na États-Unis, boza incapable ya koloba biloko wana. Pourquoi kaka? Parce que Fali poupa aza ko konza bino. Bozo kende selo décision ya Fali. Bozo vivre selo décision ya petit musicien Fali. Parce que nati lokola benge petit musicien. Nga na ko benge grand musicien na ndenge nini. Puisque nati aza deja mutu na ye ayebi ye. Soki azo benga ye petit musicien, donc nga na ko benge grand musicien te. Pona lobaka deja zalaka petit. Ayebi koyemba te. Ba musique na ezalaka na monotonie. Mais Inosbi aza musicien oyo azanga azalaka na monotonité. Banzembu na yenyo soza tellement différent. Makambo Inosbi azobemela biso na ba chanson. Chaque nzembu eza na conseil nango, eza na message nango. Et puis mutu ya boto kende ko comparer na Fali. Foto zalaka pe batu oyo
toza la peine façon ya kotale la makambo ba chronique ya nga na tala na mona ka fenda ke na Congo chronique ya musique esila ezala ka lisusu te eza ba chronique ya nzala ba chronique oyo baza ko vivre selo ba vie baza ko vivre selo ba musicien mais soki ba chronique na biso baza la ka batu ya centre batu o peza baza la ka au milieu du village nde baza ko lobela pe sorti ya inosbi na itazini nde baza ko lobela pe na ko betela ngo sete nengene ba okende ko somba biye me batu baza ko lobela ngo te parce que baby ke inosbi aza mutu aza ko bangisa bango tu aza latisa pe na kushe patron na bango aza ko latisa kushe pe na mutu na bango donc inosbi alongola pe na ba mapapu ya tig ya aigle aigle za kasuna mapapu te akoma donc akoma ya kokufa n'esprit ya bien n'esprit ya bien bande konanga oyo bolobela ka penda ba musicien bolobosala ka nini actualité ya musique inosbi azokende ko beta concerne États-Unis bolobela ka paye puisque c'est un musicien oza osala fierté ya musique ya Congo les seuls musiciens oyo azako chapena libaya na age na ye azate a parier les seuls musiciens oyo azosala makambo minene na Congo na génération na ye ezaka kaye ata baso donc bazate ezaka kaye donc azana droit ya nini ya soutien na biso azana droit pena ya promotion azana droit ya marketing donc inosbi azana droit makambo na nyoso atake kongole lokola batutu atukana kosukela awa ngasaka ba video kaka ya nengo na mikuse atuka bo partager video bo liker bo commenter oya sika pe s'abonner a oza place ya ba vérité ngamutu na bino toujours Gilmas. Nakacha Masolo. À la prochaine. Bye.